aujourd'hui. Le feu est allumé aujourd'hui. Le feu est allumé aujourd'hui. Chantons alléluia. Le feu est allumé. Come on. Le feu est allumé aujourd'hui. Aïe aïe. Le feu. Alors na ligito konté na bino bino bozo sunganga to zo konté bien. 5 4 3 2 1 0 C'est parti. Ce soir à Fonda City, la sœur Alice Ali. La sœur Alice Ali. Ha!
Et voici ce soir à Fonda City, la sœur Alice Ali. Pepa Yesu Milolo, Pepa Pona Yesu, Pepa Pona Yesu Dengena no Salate, Pepa. Namoni Milolo Penzate Nazo Mitu Napona Nini. Nazo Kamwa Eloko Kami Sanga Yangowana. Hallelujah. Hallelujah. Besanga Yano Yabia. Bakisa isusu yano ya bien. Aris, change micro. Yebisa oya za pembele na yo. Est-ce que ko sala pa moko en avant? Alléluia. Yebisa oya za pembele na yo. Est-ce que ko sala un pas en avant? Alléluia. Mi bete la nano ma boko. Nalinga kinga na yo to adorer nzambe ensemble. To profiter na ba moment yo ka eloko bible lobi. Bisika mi baleto misatu basangai na kombo na Yesu, Yesu azali. C'est que na soirée ya le loto ko zonga lo lenge oto yete. Alléluia! Bakisaka kama boko simplement. Merci à la sœur. Bon, azobeta bena maboko ya mesate, mais maboko likolo ya mutu. Ah! La lingue aux ala libre. Hein? La lingue aux ala souple. Aux ala libre, aux ala paix souple. Yo yo zana sima na sengi na yo soko woki ku avance. Zala libre, merci. Elia, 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 j'attendrai jusqu'à ce que ta gloire descende. J'attendrai jusqu'à ce que ta gloire descende. Elia, Elia,
Bongande na bo zambe se na
biso.
encore wapi